fire of the Holy Ghost. Moto. Moto. Etu mabo bi manayo. Fire. Otika yo yo nani? Yo nani? Atata mosi nai. Atata mosi nai. Osali ni nai. Akangai. Aza Joseph famina ye. Okangai epona nini? Alinga bigis na libota na ye. Alinga bigis na libota na ye. Nakanga papa na ye. To pona nini? Asthma, asthma. Pona nani apese asthma? Nakunatay maladi wana. Ochay maladi asthma. Natay maladi wana. Poswa nini? Natay maladi wana. Natay maladi wana pa bongate. Mazama kasi mwana na okokete. Na okokete. Na okokete. Ozoko kayete. Hey, Oche maladi wana kan. Ça fait 25 ans. Mais pas beau tama. OK. La fille ici est quel âge? Elle a 25 ans. OK. Elle a 25 ans d'âge. So Oche maladi asthme wana. Hein? Hein? Kango yonso akutaina mubali ifo apike Chris. Hein? Mbali balingete. Amo sikitoko poni mibali balingai. Pasel stali botanae. Papa nenga mona kangaye. Natsa papa ne maladi. Papa nenga mona tse maladi. Yo nani? Natsa papa ne maladi. Yo nani? Natata mosi na eleke ya papa nae. Okay, bisiko zali na tindi kake ya zame nanga eno kalikolona. Kake ya zame nanga eno ka epanza yo. Epanza yo. Okay. Okay. Kende. Longola asme wana. Longola. Botikali mdua mbuku. Longula asme wana. Nalobi picola. Picola semanzi na yoy asme. Longula ngo. Longula asme wana. Longula ngo. Nazongi siyo asme wana. Asme wana eme la yo moko. Elata yo. Okay. Au nom de Jésus. Okay. A partir maintenant. Asme wana elata yo moko. Next. Shiba do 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 do. Mama, viens ici. Viens. Oyebi makambo wuti kolekawa. Oyebi le côté. Tu es 25 ans. Oui. Ah. Et depuis botama au bandi ko yeba ke ozana asthma. Oui. Kendo tala image me ko lobela mutute ko swanisa mutute. Ce qui est essentiel, c'est la longue asthme. Obiki samina asthme, et koya le susté. Parce que na moni ke tango yonso kuta na mobali, opika la crise asthme. Oui. Ok. Zamina nga kangoli yon oppression wana.